oyo osaleli papa Pizo. Oh là là. Nabete depuis après 50 ans, 50 ans babe yango jubilé d'or. Eza âge moko ya repos. Nzambe apesa kimia ozwa te avant 50 ans. Lebandela 50 ans ozwa yango. Nzambe honore yo. Ni par rapport à niveau mombaya. Ezaki garçon na tobengama mokuse mwa mokebe frère Pizo. Pizo. Omona mombaya, mombaya ezalaki makasi na koyemba na baarrangement. Soki ya fait que nazala awa eza mpona kohonore mosala nzambe oyo monene papa Pizo pour son bon cœur. Et na nzela même non seulement ya carrière na bango, na libala na bango, ils ont toujours été un modèle pour les autres. Yango ba parrainer ba mariage ebele. Donc naye mpona kohonore bino. Bongi ya boa tarde, bonne nuit, ezodépendre na temps oyo bino bolandelaka. Mama Vérité Niki Makese la polyvalente. Bonjour et bon après-midi. Na babonné tout ya Vemake TV et sans oublier na babonné tout ya Sotu Mouton TV. Bipai wapi mutu ya Bing Shinge, autrement dit monoko ya Moïse elalaka. Pe nakoki kobosana te, sans oublier shalom, shalom, shalom à tous les chrétiens du monde. Bato nyonso togumbamelaka notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de 33 ans, les rejetons et la postérité de David. Vraiment, ya bino yeyo, votre humble présentatrice, Mama Vérité Makese Niki, la polyvalente 4 fois maman bakopesa Nzambe raison, Dieu n'a pas tort. Lelo toza awa elongo na invité na ngai oyo na banda kobetela betela kelelo, na lobeli lobeli yango trop, vraiment santu toma buka mona buka kwikila. Toza awa na notre papa chantre de l'Éternel, évangéliste Denis Ngonde. Nakoki kolekisa maloba ebele ebele te mpo toza ne déjà awa na plateau. Nakoki kobosana te kopesa mbote na bapoyo ya Vema TV, bato oyo bolingaka Mama Vérité. Mbote na ngai na Bing Shinge en direct de Londres, Bing Shinge Saute Mouton TV, monoko ya Moïse. Mbote na ngai na Emma Kololo, sans oublier à papa JP Pembele et prophète Grâce, prophète Grâce na Congo RDC. Bambote ebele wana. Nazoprésente papa na biso Denis Ngonde. Toza na biso na émission te, mais toza ka po tolobela événement monene oyo toza nango. Shalom, papa Denis Ngonde. Kolo yolingi ngai mingi, namoni yango na bomoi na ngai mpona maso oyo osaleli papa Pizo. Oh là là. Comment nkolo ezwa lokumu. Donc nous sommes là, Mama Maki, shalom, shalom. Ah, merci beaucoup, papa Denis Ngonde. Akoti na ki papa Denis Ngonde na ye. Vraiment. Akoti na yango ndenge kaka ezalaka. Papa Denis Ngonde, déjà oza na biso na kati ya mboka oyo déjà combien de jours? Ça fait 2 jours. Ok, merci beaucoup. Tokomai samedi na butu. Le Seigneur fait grâce, nous sommes là, ngai na émission na ndam tozolia. Ok, merci beaucoup. Oye kaka mpona baclip, oye mpona baproduction ya Deus Nosso Pai oyo tolobelaka na bamama baconfinement, to eza ndenge nini? Non, na ye mpona premièrement événement ya monene ya célébration Tuyimbila, ndeko na biso papa Pizo, à l'occasion ya 50 ans ya carrière musicale na ye, 50 ans au service du Seigneur. Yo na ye mpona kohonorer ye. Ngai na ofêter année oyo 46 ans, mais ye aleki ngai na 4 ans. Vraiment. Ah bon, tozala boni, notre Dieu soit loué, parce que tozocompter banda année toyamba Yesu na bomoi na biso, tobandi kosepeli na bachoral kino ntango abateli biso, tokóma kino ntango oyo basali na ye. Donc je suis là pour honorer mon frère ancien, nouveau et ancien, donc mon ami de tous les temps, mon frère de tous les temps, ndeko nanga papa Pizo azofêter 50 ans na ye de carrière musicale. Voilà la raison pour laquelle nazali awa mpona kohonorer ye mpe kohonorer ye na mama Ladi. Ok, merci beaucoup. Na mama Ladi, nayoki na kati ya célébration oyo tokocélébrer makambo misato na kati: 65e anniversaire d'âge ya papa Pizo, 50. Aleki nga na une année. Vraiment, papa Pizo. Na 2 ans, na 2 ans. Oleki papa. Ah, mais mister na nga vraiment. Vraiment, toza mpe na 35e anniversaire de mariage ya ye na mama Ladi. Vraiment, bato ya kala, ancien de sao, croix de guerre. Bato ya kala, bato ya kala, papa Pizo. Nga nayebaka basérie wana, basérie Le Vainqueur ya pasteur Fidèle Makiese. Na Le Vainqueur wana, papa Pizo azobetabeta na komi na Bumbu, na zone ya Makala. Vraiment. Zone ya Makala. Na CBFC Makala bakoto. Eh, oh frère Pizo, kumisa Yesu, alleluya. Vraiment. Kumisa. Amen. Vraiment. Amen. Papa Denis Ngonde, relation nini oza nango na papa Pizo? Eh, ngai papa Pizo nayebi lokola dirigeant ya chorale. Je me souviens, na communauté na biso oyo bino benga yeba awa, biso benga na CBFC, ye azalaki dirigeant ya école de dimanche, école de dimanche, chorale école de dimanche ya Makala. Momba azalaki dirigeant na école de dimanche ya Lisala. Ya Lisala te, azalaki na Kauka. Azalaki na église soki na Kauka. E baéglise mingi bakosala baconcours ya bachorale. Biso bachorale ezalaki mixte. Ngai nayeba na chorale mixte Écho du Ciel, bango bazalaki na Ecodim, ye Ecodim Makala, Momba ya Ecodim Kauka. Sikoyo Momba soki ozoyemba na chorale na ye wana, Les Ambassadeurs du Christ, ah, chorale moko epesa pembeni ete po azali moto ya surprise. Bon, la seule personne ayi kotenir par rapport à niveau ya Mombaya ezalaki garçon na tobengama mokuse mo mokebe, frère Pizo. Pizo. Omona Mombaya, Mombaya azalaki makasi na koyemba na baarrangement. Pizo sikoyo na kodirige na banini. Oh, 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 oh. E soki ayembi ti abeta, ombala tela te, amaya te boye. Aki teti garçon wana. Bon, voilà, nayebaki ya partir wana ti tokoyeba na ye. Momba azali na orchestre, azali na orchestre ne Le Messager, bango bazalaki na Jesus Brothers na Makala. Nga azali na Le Compagnie du Jourdain na Itaga, baorchestre. Alors tokoyeba neti dès lors tomesana, tokangama, tosala AMCC ensemble na bango, Association des musiciens chrétiens du Congo, ensemble na ye mpe azalaki na kati. Et on a évolué comme ça ti nde tokomi lelo. Do c'était un ami de longue date. Vraiment. Et ntango azali awa, ntango azala chaque fois na Angola, c'est lui qui me reçoit. Et soki naza na besoin bacassette to baCD, c'est lui qui le fait pour moi. C'est vraiment un ami, un frère de longue date. Ya nabaki na ye ke papa, nakoya kohonorer yo. Etano bene nakoya kohonorer yo. Et je me souviens, mokolo yango nazalaki na université esika natangaka, na université monene théologique ya docteur Paul Pindi. Ah, aza Paul Pindi. Ah, ben, après toza mon doyen, Tout mais, est quoi qu'il mais c'est y a notre aéroport petit frère. samedi, oui, Eh, oui. c'est notre, abengaka toujours Mbuta. Bon, c'est notre petit frère. Donc kuna MCA ayebaki te mokolo nazalaki na école na kati université bine. Papa, nakoya na kohonorer yo lokola je. Après mama ngo nakendanga États-Unis, nasali 2 mois. Nde ntango naye kozonga après mariage ya Aaron, nde tosali badémarche nyonso, nde naye kokóma. Tokomi ya 2 jours passé. Donc naye mpona kohonorer principalement mon frère Pizo Amen. na mama Ladi à l'occasion ya 36 ya ya libala na carrière marital na bango. Voilà. Osali ye surprise, papa. Surprise. Pizo azalaki wana moke. Andime so teke na oya. Andimaki te wana mpena nde naofunda ye. Azali moke moke, abenga maki ndenge nini. Sikoyo namoni, nayoki balobi aye sikoyo, yobenga, asala bankete. Wana ngai nazobundana na visa. Vraiment. Mpo nazwa visa, nabundani mpenza. Nabi nalakaki mosali na yo ke na oya. Amen. Na ozala wana. Amen. Malgré j'ai un grand conseil na wige, eza nango na mois d'août, nabi nakoya liboso mpona honorer ndeko na nga. Voilà la raison pour laquelle qui a fait que la raison qui a fait que nazala awa eza mpona kohonorer mosala na Nzambe oyo monene, papa Pizo, pour son bon cœur. Et na nzela même non seulement ya carrière na bango, na libala na bango, ils ont toujours été un modèle pour les autres. Yango baparraina bamariage ebele. Vraiment. Donc naye mpona kohonorer bino, mama na nga Ladi, mpe na kohonorer ndeko na nga Pizo ainsi que toute votre famille. Voilà la raison de ma présence. Merci beaucoup, papa Denis Ngonde. Tozwi yo mpenza na position oyo kuta ezalaki te. Fo pema mpenza po Fatigue à voyage. Fatigue na ozwi repos te. Émission déjà, bozela biso mpo tolobela Deus Nosso Pai, eh, Dieu notre Père, Nzambe tata na biso. Wana déjà kala te tokosala programme, bokoyoka biso mpo tolobela album ya papa Denis Ngonde. Conseil nini oyo kokopesa papa Pizo po 65e d'âge? 65 ans d'âge eza 65 jours te. 50 ans ya ministère eza facilité. Yo moko oyebi na bapériode wana eza na bato ebele mpe bobanda balemba. Non, vraiment, tobanda musique chrétienne oyo ezalaki soki oyoki musique chrétienne ebeti na radio to soki okeke pa ezobeta na voix makasi, yebake na lopango wana matanga eza. Nous, nous avons commencé dans cette circonstance là. Tobanda na temps wana musique chrétienne ezalaki musique ya ghetto. Et c'est par nous que musique chrétienne ekokoma ti ekomi musique moko ekomi koconcurrence mpe musique dite profane. De musique chrétienne ekolamuka na nzela na biso, mais on n'a pas, ça n'a pas été facile. Je me souviens, musique chrétienne ekotekama na bacassette te, mais petit à petit tokomi kosala, tozwi initiative biso moko, tomomonte bacassette, tosomba bacassette ya ntango SKC, osomba bacassette Maxwell oyo obandi kokole, bakolo bakolaka sapato, obandi kosomba, okende imprimer, osali baétiquette oyo kati, obandi kokole yango, oke basali copie, okole ti tokomi oteka petit à petit. Nde tokomi sikoyo, tokomi mpe na baCD, ekomi mpe na bausine bacassette, ti tolongo na cassette, tokomi na CD, tolongi na CD, tokomi mpe sikoyo na baYouTube, baflash disque, ti tokende sikoyo. Donc c'était pas facile. Donc nous, on a vraiment aussi accompagné les églises de réveil dans notre pays. Si on parle des églises de réveil aujourd'hui, par exemple dans Congo, notre musique a accompagné ce réveil. Donc toye na réveil na kati ya mboka, bapasteur na nzela, baévangéliste na nzela parole, biso na nzela parole eza accompagné na musique, nde église de réveil ekobotama. Et certes, que le nom de l'Éternel soit loué, ngai na biso tozali bana missioni na frère Charles Mombaya, akufi, azali kaka mwana missioni, maka azalaki pour tout le monde. Ngai mpe te sikoyo naza mwana missioni, bien naza pour tout le monde. Papa Piso mpe ti sikoyo aza mwana missioni. Awa nayeba ngai kuna na CBFC, ye nayeba elongo moko na bakunda sister oyo mpe à l'âme de notre sœur, la servante Lucie Kunda, nde Nzambe abenga ye. Donc toza bana missioni. Alors si il faut donner un conseil à mon frère, nanga profite napesa mpe bamusicien chrétien nyonso, omoni Bible ebi: celui qui est fidèle na petite chose, Nzambe aconfie bagrande chose. Biso nde tokóma bapasteur. Ngai nazosala, naosisa master na nga na école ya docteur Paul Pindi, naotanga kuna na Fatek, eza na Kinshasa kuna, eza en face ya Boulevard Triomphal, en face ya stade de Martyr. Toza kuna, totanga kuna. Donc nabanda choriste, un simple choriste, nayeba ekutu te, en m'attachant à Dieu, en m'accrochant à Dieu, en me consacrant à Dieu. Et ce que ti Nzambe akomi so baévangéliste, bapasteur, tout ça, ngai nabaleli kaka na musique. Naboti kaka na musique. Banzela yango ya pondo ya konda futuka na musique. Zala fidèle na Nzambe, oye te soki ozomema wapi. Ntango mosusu kati no likambo mpe ya pastoral ezali, ntango mosusu kati no likambo mpe ya prophète ezali, makambo ebele ezali oyo Nzambe akosala ete asalela yo. Zala na fidèle na koyemba no wana, mpo Nzambe abengi yo na yango, oyebisika Nzambe aomemo te. Papa Piso na toni nkolo, peut-être nayebi kozala na studio, encadre bana ya mikolo oyo. Musique chrétienne azokende na esika moko boye, donc mobulu. Donc soki biso bakulutu, batata, bakoko tolobi te, pasi. Nzambe abatelo papa Piso, nayebi ete début après 50 ans, 50 ans bayebi yango jubilé d'or. Eza age moko ya repos. Nzambe apesa okimia, ozwa te avant 50 ans, na ebandela 50 ans ozwa yango. Nzambe honore yo. Bible ebi que j'honore ce qui m'honore. Nzambe honore yo mpe na mamaladi. Ok, merci beaucoup. Nzambe ahonore. Wana ezalaki maloba ya bosali na Nzambe, évangéliste Deni Ngonde. Alobi Nzambe ahonore bino. 50 ans ezalaka année ya jubilé. Hein? Papa, depuis obanda vie chrétien, banda na ntango wana biso ozala bana mikie, tozomona bapapa Piso, tozomona bapapa Deni Ngonde, bayamatu Samuel, bapapa Patrice, vraiment tozala bana mike ti lelo bozopersévérer. Bible elobi: celui qui persévérera jusqu'à la fin, bango nde bakozala couronné, sera couronné. Vraiment, Nzambe ya lola bapambolaka supérieur te, akanisa bino na basacrifice. Papa Deni Ngonde, oyebi ke bino, génération na bino ezalaki génération moko ya kobalusa mabele, ya kolongola banzube, bepine na nzela. Donc bopeya prix, bose sacrifie mpona génération oyo eya. Na période nano bando obeta musique ya mbongo te. Nde nayeba sera bamissioni ata wana okebeta concert, osengi mbongo, ozala suspendi. Oui. Oui. Bakolongola. Bopeya prix, bakolongola yo. Biso na chorale, uniforme yo moto osomba, soki voyage eza na chorale, yo moto ofuta billet yo moko. Soki eloko mwa chorale ebebi mpe osomba eloko, bosomba mbunda, bosomba nini, bosala cotisation. Donc nous avons contribué à l'œuvre de Dieu na biso. Soki ekoma, soki oye ekoma ma ofuta. Vraiment. C'est la récompense par Nzambe, et que vous me servirez, je bénirai vos eaux, je bénirai les fruits de vos mains. Et comment sont des mois, comment na bana biso to encadré. A kesika boye bapamboli yo sala soki 40, soki 46 ans, ye fatia mission dire ntango bandaki azali no ya 20 ans passé. Mais Nzambe azala lokumu mpo ete l'essentiel, l'évangile n'est pas moins prêché. Nzambe asunga. Il faut que nos jeunes, nos enfants, nos cocos dans les ministères va apprendre à servir Dieu avec un cœur disposé, va servir Dieu. Mpo se biso toservi Nzambe. Finance na biso, Nzambe as'occupe nango. Lelande mpe na biso, Nzambe as'occupe nango. Nde mpe biso osala na vivaka su te na bafrère na ngai. Mebi ke nul ne va na entre dans les services militaire na bafrère na ye. Lelo Nzambe aprenaka soin na nga. Babillet, bahôtel minene, baflate minene na kolala, eza na frère na nga te. Donc Nzambe akosunga, il prend soin de moi na kolata na nyonso, na bana na nga, na famille na nga. Lelo misu baza libanda mboka. Toujours la main de Dieu ezotambwisa nga par rapport ya consécration na nga na makambo na Nzambe. Et je vous dis, je dis ce bien, bolimbisanga mpo nalati chapeau, mpo naza na trop fatigué. Nauti voyage ya molai mpenza, nayekaka sikoyo na suki mpe talaka bazipembe likoki mokolo lokola nabongisa suki te, nalati chapeau, bolimbisanga. Bolimbisa, bazipembe wana bato bakelukango mpe na basalon. Non seulement ça, le cheveu blanc eza couronne nde Bible elobi. Oui, bato bake futela yango mbongo mpo batia vraiment. Ya bino soki eza naturel, eza original. Vraiment, merci. Mais to bato dimanche na otia yombo, bozala suka pembe. Te, kotia te. Non, tia te alors. Makaboi. Vraiment, gloire à Dieu. Merci beaucoup, papa JP Pembele Visor na kati ya Wambu. JP Pembele Visor, Patrick Mamona, Nzambe ya paraboliki na kati ya Wambu. Mama na nga biologique, mami Emilia, ma mama na kati ya Wambu. Brice Nkosi, noko ya bana na kati ya Wambu. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bozolanda biso. Nayebi ke bino nde boza bapoyo ya mosala na ngai, bacode bacweke eyaka. Paster Fils Ndondo Peniel Wambo, mwana ya papa Walo Muchenga Malashi, l'homme de ezwi. Je le salue. Vraiment, touta kozala na papa Walo Muchenga kuna ya Wambo. Oh, tozalaki kuna na Wambo, akendaki koconsacrer bana na ye ya Peniel na papa Fils Ndondo. Vraiment, merci beaucoup na bino nyonso. Mikael Mayola, image impeccable. Mikael Mayola, vraiment ba grosse salutation. Pasteur Grâce, prophète Grâce Musumadi, Grâce Musumadi ya Congo démocratique, autaki kozala na biso mpe awa. Vraiment, bambote ebele esika ozali. Ema Kololo, Ema Kololo de tous les jours, de tous les temps, vraiment bambote ebele. Papa Denis Ngode, tokomi na biso na suka. Nalingi opesa message na bandeko nyonso, bana na Nzambe nyonso oyo baza na biso na Ngola, précisément awa na kati ya Lwanda, message moko mpona activité na biso oyo ezobanda lobi le 10, conférence, mpe activité mpenza ya monene, ya monene oyo oyeli eza mpona le 13, tuyimbila. Message na bato nyonso bazolanda yo. Bon, naza koloba na peuple ya Lwanda, bino nyonso mpe bona na biso ya l'extérieur. Toza na deux grandes activités à l'occasion 50 ans ya carrière musicale ya papa Pizo. Depuis qu'il a commencé dans la chorale, nde cheminé na ye, akoti na Jesus Brothers, bagroupe ebele ebele, bando osala mpe carrière solo ye moko na groupe na ye. Sikoyo nde Nzambe amemi alongo na Kinshasa, akoma mpe na Lwanda, ndenge azoservi Nzambe, il a marché avec Dieu. Yango azofêter 50 ans. Toya tosoutenir ye, c'est très très important tosoutenir ye. Yango moni ngai na se déplace na ti Kinshasa, nautaki États-Unis, na kati voyage na ngai na ye na Kinshasa mpona ya awa na kohonorer ye. Yo mpe ya kohonorer ye. Activité ezobanda mercredi, donc lobi mercredi, le 10, le 11, le 12, à partir ya 14h, 14h30 to 6 à 18h, une grande conférence mpona baserviteur de Dieu, mpo mpona bachantre, bamusicien chrétien nyonso. Moto ateya kuna, le docteur Paul Pindi, Paul Ngunga Pindi. Donc c'est un éminent orateur. Boyebi, aza docteur de la parole, auti États-Unis spécialement mpona kohonorer grand frère na ye, notre frère que nous aimons beaucoup beaucoup, notre frère papa Pizo. Ya kozanga te, il va nous enseigner, nous les serviteurs de Dieu chantres. Il va aussi enseigner les autres serviteurs en général oyo bakoya wana. Kobosana te, l'entrée est libre. Eza na église ya Golf ya nini? Na Golf. Eza na Sapu. Na Sapu, Yeba Sapu, Yeba, eza na Yeba Sapu. Kobosana te. Mais concert célébration Tuyimbila ezali le 13 na Golf 1 na Yeba. Kozanga te, entrée eza gratuite. Yaka, bainstrument kozala kitoko, lumière kitoko, banzembo kitoko. Bo tohonorer ndeko Piso. Et surtout que, bien aimé, eza malamu koya kohonorer motu na quelque chose na maboko. Vraiment. Oza mwa offrande, oza mwa cadeau, memela papa Piso. Je crois que tozala mpona ye esengo makasi. Nzambe apambola bino. Soyez le bienvenu. Moi, votre serviteur, le frère Denis Ngonde, je serai là pour aussi honorer. Le frère to frère Piso esika nde toyemba ofuta niongo na ngai nzambe nzambe batelaka mwana na yo Piso vraiment nzambe apambola papa Piso nzambe apambola mama ladi nzambe apambola bana nyonso tika kimia nzambe ezala apambola mpe bana nyonso ayeba je vous aime. Merci beaucoup papa Denis Ngunda ko gagner nga te nga pe asekwi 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 nzembo ya kala masi eh oui yango ya ono ebate nini nga moto akala masi aza na bomoi eh nga pe nalinga te moto aganye nga le 10 juillet le 10 eza lobi lobi mercredi le 10 le 11 le 12 toza na yeba sapo Omoni soki owuti golf doge, owuti kimbangu, palanka, kuka, ozui kaka bus oyo ezo kende kalemba doge. Reference eza na centre mediku soza. Loba kaka ba kitiso na centre mediku soza. Soki okiti na soza otali liboso no omona yeba. Esika yeba eza esika kobunga te. Le 13 juillet Eza samedi wana tokozala na yeba ya golf hum, na kayongo bisika batekaka gaz eza esika obunga te soki okiti kaka na kayongo tai liboso omona yeba eza wana de 14h à 18h30 vraiment tokozala wana en, eh, droit d'entrée eza gratuit de favor ndenge tolobaka na portugais eza kaka mpo totombola nkolo yesu masiya epe mpo tosepelisa notre papa Pizo tika nzambe ya lola apambola biso nyonso bye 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 bye, bye. Bye.